Mbote ba mama ba papa bandeko mbote bana Congo bana ba indo nyonso na pisi mbote bipai bozali toye lisusu kosolola ndenge tosololaka po tozali bana ya Congo tozali bana ya mvuluzi kimbangu lelo tokosolola makambo oyo etali culture na biso pe bonzambe na biso boyebi ke chaîne kaka oyo elobelaka bonzambe na biso oyo elobelaka culture na biso à 100% ezali oyo chaîne au Congo Africa TV numéro na biso ezalaka 0752 1752 02 donc bo partageaka ba vidéo pe bo s'abonnaka parce que awa nde eza chaîne ya bwanya chaîne oyo ezwa etya mvuluzi kimbangu likolo ya nyonso oyo abundela biso azaka condamné à mort pe asalaka 30 ans na prison ya Lubumbashi nti boyebi yango malamu donc chaîne oyo elobelaka yango oyo bosabone mingi bamama batata bopartageaka bavideo oyo po epesaka pe makasi epuis effort oyo eza ya biso nyonso boyebi mboka na biso ndenge ezali donc nasengi bino bolanda émission tokolobela lelo po tobongisa oyo nyonso ezozanga biso parce que nyonso eutaka na bonzambe nyonso eutaka na bonzambe soki bonzambe eza te eloko moko ekomarche eza te donc nyonso eutaka nango na bonzambe donc totiaka bonzambe oyo tobengi spiritualité liboso
surtout biso bayindo toza bato oyo toza bana ya nzambe oyo tobengi tata Kongo oyo avec K Kongo biso bana ya tata mokeli oyo apona mboka na biso oyo mboka oyo biso nyonso bato nyonso bazo négliger or que bazo bosana paradis oyo bango balobela bango yango oyo mwana Kongo avandi yango eza mboka na ye mais babungisa ye na mutu bakosa ye akoma koluka banzambe papa bisika mususu akoma koluka esengo bolamu bipai mususu atiki yango na mboka na ye yango bomoni ke bapaya baye babandi koya na bamboka na biso batondi na bamboka na biso po bango bayebi bango ba comprendre que paradis ya solo ezali pa na biso bato bolobaki baza bana ya nzambe oyo baponaka bango oyo bino bokoma kokenda bamboka wana oyo karte ya Kongo ebima kuna ezaka lokuta karte wana eza lokuta ya Kongo ebima kuna te soki kuna ezalaki malamu mboka wana etonda na badésert mboka wana ezako sala bambula ebetaka te papa Diangenda akende kuna anokisa mbula kuna po babengaka ye po mbula ezako beta te kuna esalaka plus de 5 ans mbula ebetaka te kuna papa Diangenda akendaka kuna bafuka maka basenga na papa Diangenda asambela pa ya papa na ye po mbula ebeta papa Diangenda lera komi kuna na butu le bayi kobondela ye na butu na ngo mbula ebetaka pendant 3 jours na Israël wana bazaka za sécheresse banyama bazokufa bilanga moye bazaleza te papa Diangenda mutu lera kenda kuna babondeli ye asambela tata na ye po mbula ebeta elekaka bongo ebetaka pendant 3 jours donc sikoyo paradis nde yango wana désert na désert paradis nde yango wana botaka sikoyo kuna na Congo bino mo bo comparer bino mo boloba donc biloko nyonso bayebisaka bino oyo baloba na bino wana oyo basala boye wana eza nango lokuta yo nde mwana ya Congo oyebaka te ozo vivre na mensonge ozo vivre na lokuta oyo ezomema yo ti lelo oyo ebungisi yo oyo ekotisi yo na pasi c'est ça yango biso toye bapapa na biso bamama na biso baya biso mpe toye lelo tozosala éveil ya mwana Congo ya yo peuple Congo ya yo moyindo okoma na bwanya parce que ignorance eza liwa olongwa na buzoba wana bakotisa yo o bakosa yo ke bakoko no baza bandoki ngana tunaka bino question moko bamama batata barabe baza na Allah baasiatique baza na Izwara Nirvana na Bouddha barabe baza na Allah na Mahomet ba mindele bamboko biso lovandi européen baza na Yahweh Yowa na Jésus bongo yo mwana moyindo on se pose la question te donc nzambe oya kela mukili le père créateur tata mukili donc yo appelle ça yo te donc appelle ça les trois wana mais yo mwana ya Congo yo moyindo nzambe appelle ça yo te ya yo azala te yangwana yo faut que no sambela banzambe ya bapaya. Est-ce que vraiment vous se posez la question wana? Pour moi, se poser question wana, à cause de la réponse, c'est ça qui va répondre. Et moi, à cause de la réponse, na kati na ye. À comprendre balamoko. Alors, qu'il y a quelque chose qui ne va pas, n'est pas kosa biso. À comment yango? Y'a baloba la Bible, est-ce que la nature vous enseigne pas? Batuna question wana na Bible botangaka obo mela. Mais bino bo préféra bo mela makile ya Yesu. Ki akufela bino na kuruz, mais kuruz yo akufela bino.
atangisa makila na ye pour na bino. Mais yo mwana ya Congo lelo se poser question. Passe ici là, maladie ici là, nzala ici là, liwa ici là. Est-ce qu'on se posera la question wana? Pour mutu a sali sacrifice pour na yo. Donc ça pour yo bénéficier. Mais yo si vous bénéficier ni. Est-ce que aux a bénéficier ou bien bazo exploiter yo? On se pose la question wana te. Que place plus au bako pour à salaire yango pour la biso. Il fallait que à salaire yango pour na exploiter biso, ba salaire yango pour na exploiter biso. Et là qu'on a des besoins qui sont loba yango. Ba salaire yango nde pour na exploiter bino. Parce que si on t'a sali au sacrifice, donc c'est pour que toi tu puisses bénéficier quelque chose. Mais est-ce que yo bénéficie? Donc voilà. Na comprenaka te soki makambo biso zoloba to sala éveil oyo soki bo comprenaka yango ou bien l'air biso to lobaka boyoka yango na ba langue mususu oyo bo comprenaka te parce que mutu nyonso azo comprendre mutu azana mwa bwanya muke ba question kako na se poser wana mi balé wana même moi na 10 ans à répondre après à comment qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Ba mama bino ba mama bozwa bana na bino surtout bozana ba mboka na biso Afrique même bozali awa bozwa bana na bino zwa mwana no a 10 ans 11 ans 12 ans vandi sa yo wana tuna e question wana na sira on peut se répondre à maman il y a quelque chose qui ne va pas chez nous mais yo maman munene yo papa munene o vandi na yo pe Olobi père na poto oza pasteur, oza prophète, tata munene, au coxi ba 70 ans, ozo kele ba 80 ans, ozo kele ba 60 ans, ozo kele ba 50 ans, o vandi donc ozo lo ba koza prophète, oza pasteur. Que o sambela ka Yesu, Yahweh, banini. Est-ce que oza mayele? Est-ce que cerveau na yo salaka? Est-ce qu'on se posera ma question? Je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Makamususu, il y a un problème à Congo, c'est un problème spirituel. Et ça, Batoubaze a kokufa. Sur le plan spirituel, Batoubaze a kokufa. Ba pasteur na bino nyonso bazoli kala ba YouTube wana. Ba prophète bazoli kala YouTube wana baza de morts vivants. Bazo bomande bino lisusu. Parce que ce sont des morts vivants. Parce que oyo abengani bongo aza mukolo. Aza quand même un sens et à réflexion, il faut réfléchir. Nazongi sa lisusu. Barab, bazana Allah na Mahomet. Baziatique, bazana Izwara Nirvana na Bouddha. Bamindele bazana Yahweh, o babengi Yohowa na Jésus. Bon yo mutu muyindo sikoyo. On se pose la question, wapi yo yangai? Voilà. Après son bimi na on lobino ke dans un prophète, dans un pasteur. So ba tout aux andeni no bani ko tangela ba tu Bible. Oh ba pesi un message pour mikolo yo ba mama na ba tata ba prophétesse ba pasteur ba tombo ki mikolo yo. Ba kama za so ke événement mo bimi ka muta kufi comédie a kufi loko bo kufi bitumba mo bimi bo banini. Ah ba na YouTube ko ne tondi. Nzamba la kisinga boye. Bango nzamba la kisaka bango tous les jours. Tous les jours, il y a un message. Mais, si on soit un message en haut, et on peut un message à la Bible, soit Matthieu 5, 10, soit Jean 6, 8. Mais, maman nangai, les Matthieu bazako loba. Les Paul bazako loba. Tous soit une Bible la Bible zali. Est-ce que bazako tangi la Bible banini? Bon, on a pas place à la Bible bazo tanga livre moko boye pour ba expliquer makambo nzambe bomona ka bango ou bien bango bazali ko loba oyo bango bazui bino bokoma on ba presque message dans nzambe allez ozui yo moko bandi lik mais lik l'air wana zali ko s'adresser na batu mususu bazali concerné na makambo wana Paul azali ko s'adresser na batu mususu bazali concerné na makambo wana. Yo si on dit chapitre oh Paul alobaki
opesa ngo na ba Congolais. Opesa ngo na ba Indo. Na sens nini? Mais et là on comprendra te ba ndeko bolanda batu wana bozolanda batu wana. Est-ce que vous comprenez que bazo bomabino, est-ce que vous comprenez que vous avez des morts vivants? Parce que c'est incroyable, c'est impossible. Il faut que la moukabande konangai. Nzamba sala mukilene na ba diversité wana. Bozo mona même banzete, aucun dans les bandes bozo mona banzete. Nyos tout benga ko banzete. Les plantes, nyos tout, même si aucun ensemble. Mais au moment la diversité wana zali nzete avocat ya manga ya malala, ya mbila ya nini. Bozo mona mais nyos tout benga encore nzete. Pour la nini na banzete zo salama. To benga ba nyama nyos ba nyama. Bango yeso zo benga ba nyama. Mais au moment lion azali, azana nyala nyamat. Bif azali, azana nyamat. Ngulu azali, azani na nyamat. Tabazali, azana nyamat. L'hippopotame, azana nyamate. Bango yeso bazaba nyama no. Mais bazana bango na bango mutu na mutu azana oyo yaye. Nzete na nzete azana oyo yaye. Bongo ndenge nini mutu kaka ezanga. Est-ce que ça la réflexion wana na opesa bilo bloc amike parce que awana de veille na chaîne de veille to le blablo ko simple to linga ko kotela ba calcul minene te ba nina minene te poto troubler parce que ba mama na bande ko ba ibo tanga te o ba ibi français te ba ibi pe ko tanga te ba nini ba calcul ba ko sala ngonde ngeni donc éveil est là comme photo sala kango bande ko na lo ba ngo toujours faut sala ngo simple bo expliquer maka moko simple oyo mama oyo afandi na mboka oyo lo ba lingala oyo aloba ki Congo, oyo aloba langue moko ya Congo, soka yoki yango a comprendre baramo likambo yo zingo expliquer. C'est ça l'éveil. So bo banini batu na makambo ya ba calcul banini anebo ye bakangaki ba banini mama siko lera kovanda wana ibo tanga te abandi calculer. Mais non. Buluka bo faciliter batu tâche bo tiko tcha batu na ki dire moko bo soka nini bon nzambe ya Congo ndenge na lobaka za bon nzambe moko extraordinaire te. Que beaucoup sont extraordinaires que yo muto yebi quelque chose au comme comme on a battu sous pamba au comme on a net yo comme na ndenge mususu ba mususu ba jouer place à mvuluzi kimbangu ba comme ba mvuluzi kimbangu ba mususu ba comme ba mi comme si nzambe ba chef spirituel kutu bango kolobate bango ba comme ba mi comme ba nzambe kala et puis c'est que je commence à voir que ba chef spirituel ya bunzambe ya ba yindo baza plus orgueilleux que ya ba pasteur ba prophète ya ba l'église de sommeil. Donc voilà bande konangai. Faut réfléchir. Hein? Il faut to zonga na bonzambe na biso na culture na biso. Yango teza base na biso, yango muteko longola biso na mubulo toza na lelo, na passion toza na lelo. Yango nde kaka muteko longola biso. Eloko mususu sous ces athées. Botala bitumbo bozomona lelo. Bozomona ba arme o ezobima. Est-ce que biso na Congo tozana ba arme wana? Yoko bunda ozwa ba arme ni nango po bimisa bato bazana Congo. O ba yaki ko vanda na bipa na biso, po ba yiba biso bazoboma biso. Yo ba arme ni no sana ngo o eko bimisa bato wana. Donc makamususu bolo bakana batu, bolo bakaba aventure te. Kolingate ozala objet ya shit ya batu. Ndenge na somona na YouTube ndenge komi batu mususu babimba leader babimisi ba leader bakosaka batu bazwa esprit faible. Bakosaka le faible. Te toko bima boy toko longa biso toko no kwisa boy toko no sala boy. Mais botu na esikoyo, qu'est-ce que tu vas appliquer? Méthode no ezanini, plan na yo ezanini. Benga même na privé parce que je peux pas le dire à la télé. Mais benga esiko na privé, tout na yesikoyo. Na privé. Azana ngote. Moi je vous dis, regarde, bande de à Ukraine, il n'y a pas beaucoup. Pas Congolais, en Ukraine. Mais qui est cette leader? Oh, il y a Bimisi Mbongo, il y a un mouvement, il y a Bimisi Mbongo pour aider Bango. Ou bien ça, initiative, Moko Boye. Est-ce que c'est Boyo qui est? Est-ce que vous avez Bango? Donc, Bazo Kabino Bongo, Bolandaka Batouana, Ndela Baba Congolais, Baza Malandingombe, pour vous faible. Vous faible, Tata Minene, Maman Minene, Boyo, Bozulanda Batouana.
Makamnyos bakoloba ozwa ngloba ngo azoglo boko na ba conflit batu mususu pona batu moko boye. Yaba ba ke ba mama mingi baza faible. Parce que ozoko na ba conflit na batu pona okomi kolanda ba leader moko boye eza mawa mingi. Eza mawa mingi. Wala bozwa ko baby sa combat. En plus, combat ya Congo, na loba yango Congo, et le Congo e banda kala. Eza ya lelote, eza ba résister à lelote, eza ya ba papa ngwan ba okuta yango, ba koko ba okuta yango, bitumba ya Congo ba to akufa ba kata maboko, population ya Congo eza ki sacrifier la moitié, mais qui sacrifier en 1908 1909. Makambo Congo ba koko na biso ba kufa ba koko papa Vitan Kanga ba mvuluski ba mama ki pa vita ba tebele. Babunde la Congo. Eza ya lelo te. Lelo bozwi Congo bo changer ngo kombo. Bo pesa ngo kombo o ba paya ba yaki na ngo blo su bozwi kombo wala bo pesa susu kombo wana. Bolingi bo bundala batu wana, bolingi po bolongola batu wana, bo benga na bango, mais bozwi kombo oyo bango ba pesa ki. Oyo esala ki e envoûter batu, bozwi bo tiango na kati ya Congo. Bo ebite Congo, Congo avec kaza Congo ya Nzambe oya sala Congo wana, oya sala mokili. Mais batu mususu balobi na yoki bango Congo ezali ba frontière ya Congo wana eza ba koko na biso te basala eza ba koko na biso te basala ki eza ya ba paya. Oui, eza bongo. Mais biso Congo tolobelaka c'est toute l'Afrique. Sur l'Afrique c'est le berceau de l'humanité. Oui. Congo otolobelaka ezali nyonso ya Afrique ya to bengi Congo, Afrique noire nyonso ya to bengi Congo. Moyindo nyonso to bengi mwana ya Congo. Erreur bile bosali na ba question bo se poser wana yango wana. Moyindo nyonso azali mwana ya Congo, Afrique noire nyonso ezali Congo, Kachopa. Donc bakoko na so azali na besoin ba sala biloko wana te parce que bazalaki déjà na mabele wana nyonso ya bango. Bino koma lelo ko pesa bato leçon que Congo ba frontière wana za ya biso te ba nini te non. Mais pour ba yaki ko kabola biso. Mais Afrique nyonso za Congo. Moyindo nyonso parce que to wuti na koko moko nzala mpanda na kiteleki namu. To wuti na koko wana nzala mpanda na kiteleki namu. O to lakisi ba photo. To wuti epai na bango. Oyo moko bakitaka na Congo, oyo ezali Congo dia totila. Misusu wana 11 wana bango basalaki Afrique noire. Bango bakendaki ndenge zaka ko boti bana yo tato boti bana. Be bana le bakomba mikolo bakomi ko sala mutu mutazwinda kuna kena commune boya kena province boye banini tu ndenge sala baki na Afrique. Même na Congo kaka Congo Kinshasa na Congo na biso Congo ya kati. Bakoko na biso le bazalaki wana soko tali na kota baluba boyo bakomba ba Congo ezali koko ngoma. Goma o babenga ezali ngoma. Akutaka kota Congo central. Soko zwi munoko ya Chiluba ezala ba Kikongo na kati ebele Kiswahili Kikongo na kati ebele. Ezala ikaka bakoko kaka bazali place moko le babandi kabwana oyo bakebwe bakomi bakebwe ali bakomi ko créer sikoyo bamboka banini tout bakomi créer ba langue komi ko changer banini par rapport à l'environnement na bango bakendaki mais mutaka osala ka Afrique kabona buko za mindele. Donc, oh, question pour se poser qui a koko na biso te kabola Afrique sala ngote eza ba mindele tolo ba mindele bani. Oui. Koko na biso ezalaka bango nyonso ezalaka mboka moko. Afrique c'était comme un pays. Eza continent. Mais continent on est donc ezaki géré comme un pays. Afrique ezaki bongo. Il y avait un système de royaume. Donc voilà, il faut comprendre. Donc moi, moyindo nyonso ozana oyo pe nzambe ya likolo na sap salaki.
pa atindelo mobikisi na yo tobengi mvuluzi kimbangu yende mobikisi na yo ndenge baninga bazana oya bango yo pozana oya ye mobikisi na yo eza mvuluzi kimbangu donc voilà bandeko na ngai tomeka ko réfléchir na makambo mosusu tomeka ko expliquer batu malamu ba comprendre makambo mosusu o bazo comprendre te parce que ndenge basala bana ya Congo bamvuta bango tellement que makambo mingi bakanisa yango lisusu te makambo mingi babunga vraiment bazabma de morts nés des morts vivants pardon donc makambo mingi bayebaka lisusu te donc faut kolakisaka bango kozala patient ya kolakisa bango nalingi nalakisa bino bavideo oyo ya papa na biso Bobo makambo alobaki oyo azali koloba toujours nalingi nalakisa bino boyoka ye bongo toko expliquer yango toko analyser oyo azoloba nyonso azoloba parce que ntango ifwene tango ekoki oyo azoloba boyoka ye malamu boyoka ye le 26 na mwa oyo ayi kotikela nga maloba bozela boyoka papa na biso pona nini azoloba papa na biso azoloba boyoka ye bozela na meka ko arranger mwa muke po eyoka na malamu boyoka papa na biso ndenge azoloba bozela boyoka ye malamu ndenge papa na biso azoloba bozela boyoka ndenge papa na biso azoloba bozela boyoka ndenge papa azoloba comme ça beaucoup comprendre bozela totia yango boyoka bolanda papa Bobo papa na biso oyo azopesa ba message ya makasi bolanda ye il y a 3 jours oyo kosala événement mokili mobimba yango ne kotikela bino message mutu oyo atubeli zala nesengo mutu oyo azaka na nzela ya bokisi nzela ya bonganga wana sikoyo yo na nganga na yo mutu koyeba soki bibembe wana namoni te nayebite soki kokundebela ndenge nini bona wana eza makambo nzambe ye moko mutu akokunda bibembe wana po alobi ndayuswa pongi ya 3 jours bato bokolala pongi 3 jours nazopesa yo date na heure na ngonga na mukolo oyo ekozala événement wana na mwa soki mbula oyo soki mwa oyo soki mwa ezoya soki mwa okuna ye moko mutu azopesa nga date yango napesi bino information bomibongemela bomi yebela ke makambo ye mokili mobimba mindele na bayindo tango pe azosala makambo tango azolakisa ngai bandako oyo balongi azolakisa ngai omoni awa mibale balongi omoni awa moko kaka omoni awa na bana na bamama na batata balalaki balamuki te wakala ponya 3 jours jajajaja essentiel kaka lokola bato pe baseki ebongi kutu nazoteya mokili vraimen ebongi kutu otubela omona esengo ya nzambe otubela soki okota na kode ya mabe se nzambe aza na kutu na esengo mpona bana ye batubela me bato bamoni kaka ngai neti nazosekisa bango ngai neti nazosala baventure me sikoyo ngai oyo nga napesi bino oyo mission onga na yeli yango kaka nde naye kotikela bino tozala ya kobongama ke pongi ya 3 jours ezoya soki tata apesi nga date yango na mwango soki alobi ke loba nakoyebisa bino yango nde napesi bino voilà boyoki yango tobanda nano wana bandeko na ngai boyoki ndenge papa Bobo alobi makambo alobi wana eza ya solo makambo wana biso pe tozwa yango depuis 2016
tokolala tokolamuka tolali tolamuki pendant 3 jours Congo wana échanger makambo nyonso échanger mokili mbeko yeba yango po ozalika moko ya munene kosalama na Congo donc ekoyeba na partout donc oyo azoloba wana azoba makambo eza bosolo oyo alobi pongi ya 3 jours eza ya solo changement ekokota mbala moko de kozala tolamuki makambo nyonso échanger oyo papa Bobo alobi pongi ya 3 jours bandeko na ngai makambo azoloba bozwango na blague te botala innocence oyo aza nango leta lakisaki bafoto ya bakoko na biso oyo papa bapesaka ye aya kolakisa batu mingi nazwaka bareku lenga na lakisi yango batu batindelinga baretour bazoloba ngai ke bakoko wana nana kangaki foto wana banini mvuluski mbako aza nzambe leri ya pesi bafoto wana balakisa yango yo mwana Congo même mutu ndoto no ya pambo eba ko expliquer ngo te mais ozo douter nango mais ba photo wana bandeko na ngai boyebi ke ba étudier yango bandeko ba kotisa ngo na ba laboratoire pa ba mindele ba étudier yango ba mona ba mindele conclusion na bango na ba système ya étude ne ba sala ba carbone 14 ba nini tout pour ba dater ba nini ba mona ke date ba oyo ba photo wana ba yebi yango te ba moni ke ba photo wana muta kuiko trika ngote eza trikage te do ba moni ke bazui ba pete ndenge bimeli ndenge uteli réponse na pesi bino lelo pona bosa na koloba yango ya ba photo wana oya ba koko na biso nzala mpandela mama kiteleki namu omoni o papa Bobo alobi eza ya solo bandeko na ngai bolanda yango Congo 3 jours Congo ane kokangama Congo ekokangama ekokoma pays oyo pozwa visa ya pasi na mukili mumbeza ya Congo pai tozo kende sikoyo 2022 yango makambo ezo kende po salama Congo mvuluzi sa sisi makambo nyonso bandeko bana ya Congo ndenge papa Bobo ayebisi bino oyo asimbaki bakisi na ye atika bakisi wana c'est la repentance oyo azalaki makambo mabe komela makila ya batu koloka batu kindoki atika asa la repentance parce que basenga kanzambe bolimbi silero za vivant soki so olali na se okufi pardon ezalaka lisusu te yo muto bunga na bunzamba bapaya okendaka mikolo nyonso pa ya pasteur pa ya ba prophète na bino lokuta bino ba prophète bozo kosa mama ya batu bozo kosa batata ya batu yango yo bosa la repentance ba ndeko muto ozo video batinde botinda ngo ba pasteur bokabola ngo bo partager yango boyebisa ba pasteur na bino ba prophète na bino ya repentance basala yango yo ba liepe ba mbongo ya batu ebele bakomisi ba mama ba papa ba pauvre bango batongi ba building ba étage à 3 étages 4 étages na bakombo na bango eza ya bandimité koki ba libérer bandeko basala ba repentance ko zanga kolanda bunzambe na yo kosambela ba bunzambe oyo bakoko no basambela kite ezali péché mortel na bible na bino bakomela bino botunu ba pasteur na bino soki mutu ayi kolakisa kosambela nzambe mususu ke nzambe oyo bakoko no basambela kite boma mutu wana voilà bandeko to continue moi muke parce que toujours que le moins rapide boyo ka lisusu o papa na biso alobaki awa olukelo kwa kolia olie olegisi lisusu butu ce qu'on a évité pour y a 3 jours to banda kolia te pendant 3 jours to lala na biso kaka ou bien to bano zalake olamuki omoni molili après zongi na pongi ou bien ekozala ndenge nini événement wana ye moko nzambe ndenge alobike pongi ya 3 jours ndenge kaka tango tozalaki journée ezalaki ya molai po tomona pokwa ezalaki pasi mais lelo oyo journée koma mokuse pona nini kolela ya bana ya nzambe baleli mingi mpona pasi konyokama na mokili oyo Afrika biso nde tonyokwami mingi nzambe ayoki kolela nango donc tant
yango sikoyo atiengo ya mokuse po journée eleka noki provike makambo akata makambo po bana nzambe bazala na bango na esengo pongi ya 3 jours wana soki lelo alobike lelo tolali pongi soki alobike afo multiplier yango journée mibale soki misato bongo yoko yeba ke nzambe a multiplier 2 jours yoko yeba tango tolala kasikoyo biloko mususu tango soki olali oyeba ke otiaki micro awa tango yo olali okoyeba ke nga natiaki mbongo bili na bo telefone natiaki place wana tolalaka tokufaka pena kokufa siko oyo ezoya ya evenema ya mokili mobimba nzambe alobi mokili mobimba asokoli mokili apesa bana oyo ye mbala moko azokotisa bana oyo ye na mboka ya sika oyo ye moka tongi mboka ya sika oyo tozokota oyo azolalisa biso pongi ya 3 jours oyo nayoki pa ya nzambe yango napesi information mutu amibongemela deja ayebaka ke mikolo ekomi pasi oyo tata nzambe bana oyo banyokami mpona mboka Afrika yango sikoyo esengo oyo alaki bana na ye yango tozokota na mboka oyo ya sika oyo alongi abeta maboko na nzambe na biso ndenge nzambe mokili ye kotikela ngai charge ke yo mokili mobimba zongisela nga bonzambe oyo ngai napesa na mokili mobimba ya 4 kona est l'ouest nord sud bato na bato basambela nzambe na bango ndenge aitindi nga na nkamba yebisa ndeko na yo papa Simoki mbangu na ngai na nkamba yebisa botozonga na bonzambe oya biso bato bazoseka bato bazofinga bazomona kaka neti tata nzambe azosala baventure sikoyo mpona pongi ya 3 jours toyoka tomona biso nyonso boyoki bandeko na ngai boyoki ndenge papa Bobo alobi oyo tolobaka tokosaka te mpo nzambe ya Kongo eza ba réalité tolobaka yango alobi batu na 4 coin nyonso ya mokili batu na batu basambela nzambe na bango tolobaka na bino tolobaka na bino ke na création autour du Père créateur il y avait les 4 êtres vivants. Autour du Père créateur, il y avait les 4 êtres vivants qui représentaient les 4 races. Ba 4 êtres vivants, on a pesa bino ba exemple mbala mingi na lobi neti papa na biso Chilo Mwaza président ya Congo. Mais chaque province, Congo central est un gouverneur, Katanga est un gouverneur, Bandundu est un gouverneur, donc eza bongo. Pa ya nzambe peza bongo ordre za liboso eloko ya nzambe ye moko nzambe kombo na ye ordre bolingo ordre za ya ye o ya cha ordre tosaka yango koleka kutu yo mutu na mokili donc nzambe sala yango na autour de lui il y avait les 4 êtres vivants qui représentaient les 4 races o ya biso tozaka nzamba mputu lendo na este na ouest ezalaki Izwara Nirvana. Na nord ezali Yohowa obo bengi Yahweh. Et puis na sud na Arabie ezali Allah. Yango moni papa Bobo alobi ke batu na batu asambela nzambe na bango. Tina lobeli yango wana. Yo mwana ya Congo ko no sambela okuko zala musulman te okuko zala chrétien te mundele pendenga zaona kuiko yana nzambe na kintu adite ndenge bandeko na biso na nkamba bozo sala bozo sepela po mundele moko azoya kosambela kuna pesa kabino ba don ezali ba foti bozo tia bango erreur po boza conscient ndenge boza conscient ke mundele akoiko ya kosambela pa na biso te boyebi yango. Boyebi yango. Mais so boyebi yango le boyebi yango bo pol bondi wa bandele ba ko sambela kuna. Ba ko ya ko sala visite ya courtoisie. Mais boko zo bango te bo tcha bango l'église ba yaka bongo ba comment être représenter ya kimbangisme. Malgré que déjà ça nango ya ko beba. Non.
bandeko. Berer. Beaucoup de gens mindele ba ye bozo sepela, bo pesi bango valeur koleka bandimi oyo bazakuna oyo ba sala ka musalo ba nyoko makakuna. Bo pesa ba mindele valeur koleka. Voilà. Pona nini? Po eza nango ya bisoteza et église moko ya bapaya. L'église kimbangiste eza ya bisoteza ya bapaya. Parce que ce que c'est la biso, bongo lo bate que Kimbangu a envoyé ya Jésus. Bongo tchaka église de Kimbangu, c'est tout. Bongo tchaka église de bongo tcha lisanga, lingomba ya Kimbangu. Na minoko na biso, lingomba ya Kimbangu. Donc voilà. Donc, batunde bayebi kotanga entre les lignes étaient. L'air bozomona bazoya payala ba mindele bazouta par-ci par-là, c'est pour vous montrer que ezali ndako église wele ezali ba paya. Ezali ya bisote. Botala sikoyo makambo ezoleka kuna. Leur fondation eza mabe. Est-ce que ba mire ozala malamu? Est-ce que ndako ekotelema malamu? Est-ce que vous avez étonné ma camozo bimakuna? Et ça plus grave, vous avez dit que vous avez net, vous avez dit que bimi mikolo boyoki anwe bimi na net. Mais nan ne sili ko bimate. Nan ne sili ko bimate bande konangai. Les tozo balabino bolongo na banzela wana papa bobo apesa ki message awa. Atindela ki bino ba papa la biso na nkamba kuna. Bozo yokate. Mais oyezoye uzala susu matata. Po nyonso ko bimati fondation eko s'écrouler. Parce que c'est abisoté. Kongwe ko ndimali susu biloko yo ya mabete. Oye ko kwisa bana na ye. Parce que mvulusi ki mbongo bitumba ba mama ki pavita ba bundeki bitumba wana ezalaki. Po balongo la salité wana ba yako kotila biso eko isaka Kongo. Oye kwisa muhumbu na mutu mwindu na bohumbu. Yana ba mvulusi kimba ba bundela ki. Est-ce que vous avez dit que faut kweya? Ndé papa bobo alobi faut sokwama, il faut sokwama, Congo faut sokwama. Mvulusi kimba makam popo bobo alobi eza solo, o bato akufa ebele. Mvulusi kimba wala kisa ba cercueil ebele. Ya mabaya. Ala kisa yango. Ça veut dire qu'il y aura beaucoup de morts. Yonde ko oyo tozo bonde la mikolo yo. Papa, maman, zonga na bonzambe na biso, zonga na culture na yo. Nzambe na yo komone mavwe janangina, komone evidi mukulu, komone nzamba mpungutulendo, komone nzakomba. A Kongo mongali. Mungu wa baba, onya shongo. Mobiki sina yo ye wana mvuluski mbangu. Mwana moyindo lelo soko kufi. Pa yo kende wana molimo no zo tambola zo kende eko mona ba mindele te. Oko mona ta mundele moko te. Bandeko. Yana bozala bonzambe te so bozala bonzambe eza ba pasteur da ba nini bangaki ba yeba biloko wana. Le ba yebi yango te donc ba zala bonzambe te. Bo biso to kende to zo nzamba sala ngolu to visita. Ba place wana to kende to mona ba koko kaka ba yindo to mona ba tu ba mindele te to mona ba mindele te bande ko ngai do omikosaka o yezo ya kozwa yo o mutu mo Abraham akoya kozwa yo o Moïse ya kozwa o mikosaka ba komona yo to komona bango te. L'ignorance tue, l'ignorance eza eloko moko ya pasi bandeko. Longo la ignorance wana bakosa bino. Bima la ignorance wana. Voilà bandeko. Botika kozala ba ignorance wana o ezo kosa bino, o ezo mabino na lokuta, ezo mabino na ba makambo lokuta. Bolo wana ignorance wana. Bandeko na ngai. On a ignorance wana. Donc voilà. Naï potosili ça, naï revenir na nini na vidéo mo na salaki lobby rapide, eza peka na ligne ezaki na encore 16 minutes. Vidéo na salaki
am full of hope. Nalobelaki makambo oyo ya bonzambe na biso. Nalobelaka yango. Ça fait 8 mois. 8 mois, nalobela makambo oyo bozomona ezolinga isama na Congo lelo bandeko. Po yo Congolais, yo musana yo zela ka so likambo salami okomi kolela. Mais l'air on est salamité. Aujourd'hui on peut à précaution te. Ce que salami wanande okomi kolela. Na lakisa ki na video na sala ki lobby na lobela makambo oyo ezolinga esama na Congo na yebisaki bino parce que Vulus Kimbangu ayaki koloba na ngai makambo oyo ya kamere mokola alobaka na ngai alakisaka ngai papa kamere na alakisaka papa kamere na mama na yako comprendre la sima kezaki mama Olive makambo azosala o bakosala ngaku debe na kamere te na yiko apprendre kamere sima Vulus Kimbangu mokolango na lobaki na bino alataki bilamba ya ba soda ya ba travailler on atra botala video wana yango oyo video wana ona zolobanga na bino yango oyo na ba video na ngai yango oyo na komi attention il se prépare quelque chose bomoni yango tala yango oyo attention il se prépare quelque chose video yango oyo bozela boyoka yango na si boyoka ngoma muke bozela boyoka yango mwa muke ça fait 8 mois na loba yango bozela so na koyiko récupérer yango bokoyoka yango bokomona yango boyoka ndenge na lobaki boyoka ndenge na lobaka boyoka na video wana boyoka ndenge na lobaka ngai mutu nazoloba boyoka ndenge na lobaka ça fait 8 mois nzoto minene te lelo yo avec ndenge zokela neko comprendre on a yepona yebisa bino bozala éveillé kamere ye wana balongelo ko balakisi eza condamné kamere ye wana comme Vulus basakana raite mais moi soana sikoyo na komi komona na lobi bien na komi komona kezali mama Olive Lembe na lobi bien na komi komona neti ezali mama Olive Lembe période on a eu bazaka na Gombe ayebisa bazaka na Gombe bandeko nasi boyoki moi extrait na tielibino boyoki extrait na tielibino na sala émission là ça fait 8 mois émission na sala ça fait 8 mois soki bolingi botala ngo botala ngo na site na biso Congo Africa TV botala attention il se prépare quelque chose na koma titre wana parce que Vulus alakisa ngai batumbi balé ba téléminute na place nzete moi munene ba télemi wana moi si na mobali moi ça laki nzoto mike clair mobali azalaki papa kamere ayebisinga kamere abi ba osala ba makambo e oza nuisance pour na Congo bomoni ezaka na 2017 batu nyonso ba yebinga botuna bango eza bandeko nanga lisanga ya bolingo na lobo makambo wana na 2017 na yeba kutu kamere te banini te botuna bandeko wana nyonso tu es mon caméra désordre atier a même papa Félix pour désordre bomoni yango de loyo bozo mona maman Olive intention na ici bomoni yango buyebi yango yana na tiango kaka pona biso eza éveil
mwana ya Congo lamuka nzambe asala nyoso bakoko na biso si balongi balonga pe balongi toza pe balongi biso bolamuka pona ko empêcher biloko wana parce que biso to kani maboko o nzamba ko sala ndenge bakosaka bino non nzambe si asali etikali biso sikoyo to sala pe par na biso wana nzamba sali po alakisaki asali apesi biso mayele to obimisa makambo oyo voilà ndenge nzamba salaka le yesa asali apesi bino siko mayele obobimisa makambo po bino pe bo sala oyo bokoki ko sala donc yango nazobimisa yango lelo bato wana baza na plan bazonga lisu na pouvoir basala désordre moko boye po bayokanaka bongo po lelo so bomoni ke mboka ezo marché te parce que bango mutu bazo diriger kaka mboka bazonga sima parce que bazolinga bazonga lisusu liboso donc bana ya Congo boyoka makambo tozoloba bofongola misu na matoi tosala makasi biso tobongisa mboka na biso mabele na yo mboka na yo eloko eleki yango eza te donc bandeko na ngai botika kosala baventure bino bozalaka bozo lakisa banini na ba YouTube bilamba banini eza nango mabe te mais bobundela mboka eloko eleki mboka na yo eza te bobundela mboka donc eloko na ngai naloba lelo yango wana donc bobundela mboka tobundela mboka na biso kozanga mabele eza pasi botala ba Ukrainien ba médecin banani batiki misala mosusu ayebi nde basimbaka monduki te makeli po abundela mboka na ye parce que ayebi ke kozala mowumbu koperdre mabele na yo eza mabe me nzambe pa alobi peuple nyonso oyo akonéglige culture na ye akonéglige bonzambe na ye peuple wana akoriske perdre mabele na ye il va risquer de perdre sa terre wana maloba nzambe moto alobi yango mabele eza na pouvoir na yo mabele ezali yo parce que yo wuti kuna pa ya bakoko na yo bakoko no bakufa te bazali oyo yo kino kunda na mabele bazali bayokaka yo bamonaka yo sikoyo yo soko perdre mabele wana kovanda wapi pai mabele mosusu balobimela yo bakosa bino ke pai nyonso na tie makolo ekoyokela ngai eza lokuta mpo na France ezoyokela yo te mpo na nini États-Unis soki oke oza mopaya mpo na nini na France oza mopaya bakosaka bino bandeko na ngai epai na yo oza à l'aise botuna bato le bakendaka kine so bakiti na avion mopepe bayokaka bazalaka à l'aise bazalaka à l'aise okomona neti balongoli yo charge na mutu ou bien na mapeka bakosaka bino bandeko na ngai donc voilà bandeko na ngai totika makambo oyo wana oyo tolobaka oyo balakisa biso na baeglise wana lokuta bolongwa donc voilà bandeko na ngai eloko nayaki mpona loba na bino yango oyo eza chaîne na biso Congo avec Congo Africa TV numéro na biso ezali 07 52 17 52 02 chaîne oyo so olingi koloba oye koloba mpona koeveye peuple Congo bana Congo bayindo okofuta eloko te okoloba opase message na yo biso c'est vrai audience eza makasi te mais c'est normal nzambe azalaka na minorité azalaka na majorité te donc biso okipaka wana te la majorité est déjà perdue majorité ya bato baza déjà ya kokufa wana maloba ya nzambe
nzamba azaka na minorité azaka na majorité te yango bomoni ke makambo ya bwanya bato alanda yango te so bayoki moto azobina kuna azosala babétise basolo ya lokuta bango bazotonda kuna donc c'est ça donc biso ozalaka inquiet mpo nango te biso na nécessaire yo papa yo mama oye ozongi na bonzambe na yo ozongi na culture na yo esengo na ngai yango wana le bobengaka le bozobenga tozolakisa ndenge ya kosambela ndenge ya kozalela esengo na biso yango wana donc voilà bandeko na ngai matondo mingi bozala malamu tokutani mbala ya nsima matondo mingi nakomba mvuluski mbango Voilà.